Matondo mingi de gondondele na toto na somo tuna kitoko mpalisa ngolemo. Bon, jeunesse pas si biso to rara nini. Kotala jeunesse africaine, tout la jeunesse européenne, jeunesse asiatique, orientale pe bon na bongo, biso tout za ba jeune. Na kata mukili ba âge moko, mais il y a souci jeunesse mingi africain, baza mingi penzate na koyeba makambo ezoleka na mokili bani pesi mingi na mambo ya hiver ambiance pe bongo na bongo mo ebele yango ezosala so souci nde biso totelemi lokwa biso tomiyebi jeunesse ya solo bango nde baza mokili ya lobi eza na mabongo na bango tokolonga nini tomeka kotalisa jeunesse bayeba rôle ya jeune na mokili eza nini na kati ya mokili comme ça epesa bato makanisi ya koluka komiyeba tina nini baza ba jeune lobi bakoto okoma bapaka lobi kuna tokozala te me tokotika bana oyo mpe bakokoma jeune oyo bakoma ba jeune neti biso lelo. Matondo mingi message ya par rapport ya coronavirus na jeunesse africaine mingi biso na Afrika tozana na confiance ya système ya ba impérialiste o ba ela biso wa toyokela mingi bango. Si 100% jeunesse africaine, plus de 95% baza na confiance ya ba mingi ba vocal pe message biso message ya coronavirus eza maladie o tekeye pour la jeunesse africaine. Eza malade yeto pe kanda ya tataki ekonase ona oyo tokoloba yango kosokome tokoba minele biso jeunesse africaine fe tomi pesa mingi na confiance ya ngonga mais ya pasi mingi badirigeant na biso lokola bango mpe baza activé na message ya réalité mais baza mingi activé na message ya baimpérialiste moyen bango mpe bazala na tante ya kovandisa ministère ya jeune ya jeunesse mpona kokende te ya jeunesse koyebisa bango te biso na minute oyo na Afrique tozala mingi na confiance ya mosala tozala mingi na confiance ya kose produire ebele mpo lobi jeunesse européenne ezokufa mpo bango mide ya bapaka bamikolo na bango to mpe biso bato oza awa ife tokota na abondance mpona avenir ya lobi donc toza mpenza contre coronavirus na Afrique eza te soki na Afrique bakoloba corona eza biso tokobenga yango malaria soki malaria ezali mpo ezalaka déjà ebomaka déjà plus de 200 personnes na Kinshasa na journée moko pour la minute ebele bakufi na monene toyeba nini esalaka po malaria wana eya biso jeunesse tosunga leta tokota na idée ya kokota nini kolongola oyo eza salite kolongola bosoto kolia oyo eza bio po toinvite virus wana ya malaria te mais sikoyo lokola bapeti virus ya malaria kara bamipesi na corona babimisango na deuxième kombo jeunesse eza nango ambriema miyebi te bamisusu baobanga bamisusu bazobanga te bamisusu bazoyeba ezali bamisusu bazoyeba eza te biso toye na message ya kotalisa na bandeko ete eza te biso tozala deya na malaria na typhoïde na tension bavirus oyo eseya depuis kala yango ebomaka biso ti lelo mais ya mo wana ya corona eza te na Afrique ba jeunesse africaine bazala kimia nde message ya kotalisa. Matondo mingi bangisango matondo pena bandeko balandi biso tokotalisa kaka kombo na biso nanu tata Marimwana Matsweki kolandela bilenge bamboka nyonso tokolika ete bilenge nde bazalaka eleki ya lobi basima wa mingi bilenge ya Afrika mingi mpenza ya Kongo mboka na biso baza amboye ozwami na motambo oyo baoccidentaux bayela biso ambiance hiver nde esali ete moto akozala mpe akokisi 40 ans mais kotala eboye eloko eza te nde tozoboma na bafamille tobenga na bandoki or système oyo ndela yelaki biso nde kanisi nde esenga biso bilenge tokota mpenza na mosala po soki tosali te lelo lobi eloko ezala te po mokili oyo tofandi eza foye ya mosala
po ndenge bakosa biso na Biblia tango yaki nzambe alobaki que la terre soit bala wana eza mamba po soki nyonso eswabalaki ndenge bango baloba ebima dans le néant mais le moto pas bima dans le néant mais nini esali ete nsima ya création nzambe azwi mabele asali forme ya moto eloba nyonso ezalaka esali yango forme topesa eloko forme eza mosala donc bilenge po topesa afrique na biso forme senge tokota na misala nyonso tokela misala po ebota abondance soki misala eza te mpenza alobi afrique ezala kaka eniateli ya mindele mpe eposo mosusu wana message ya liboso. Message ya mibale tongo totalisa kolandela maladi oyo bazoloba ipare ezala mote po soki ezalaki maladi wana tokokokisanga oyo ebelaka basoso soki babela maladi wana komona bango moko kaso akotina ndako alali ntango bawabi malobi na ntongo bango nyonso bakomi ate me ndenge nini biso baka ezomata me bibembe eza te tozomona bibembe te sengi tomona bibembe bango te boyeboye me toomona te kaka tokomi na otande ka tokomi na 900 ka omini ka siko toyoki soki kombe kutina yebi wana jeunesse mpenza eloko eza te oyo bakendaka misala basala misala po noki te mabe ekoma talaka osali 2 semaines okendaka mosala tokolia donc malade eza te sauf que gouvernant biso ye moko mpe aza piégé po aza inconscient tondo mingi wana ezali message. Mingi usala na bureau biso soke bureau siko nani ya koluka komba balaba to nana kozala kwado zomo nana kozala jardinier nana kozala abokola tabi bwele ngelo ba elembo oyo omoni ete likabo wana yo zanango to musala le ko sala ngo epekisi to sala po yango nde kobota musala ya munene oyo ko engager na mpeta musuba ndeko mususu donc bureau ezaka musala te bureau ezesika to kenda kosala finala makamuno sika on kotaki boni wana bakomba bakomani lelo wapi walongwa kilobi ofuti bango kombe wana ezaka na bakasa nde tokuta ona bureau mais na bureau ngana mona muta bureau asimbi Kongo te muta bureau asimba ka ekombe do biso biso toke simba bikombe suko Kongo nena osimba biso nena osimba biso kombo nena osimba biso rato kwado nini somo donc bilenge tokota na misala musala o moni ko kosala ngo kota na musala luko sala po lobby ozo baninga mabete o lelo tozo na mabele ba famille po bilenge bakomi ba goigoy tokozo ndakisa konzo tokoleka ex président de la république po nani alobaki ete bilenge 40 ans bazaka na bandako na bango bilenge nyonso basingi ya kofinga biso tete ya fingi te azo comparer réalité ya kutina te somo mais loko ba comprendre que mabe nde sonaki pe mani moni alobela mo pe yo ngwana po etani fashion moni po la tape kitoko foi ba osala lamba biso to sala ke lamba te kitoko na tolata sengeli to sala lamba na coutrement na biso moni de tolata soko kitoko makasi biso ngai bon basala de publicité bilamba ba tumusu ba Kazamoto ozomona ba Versace mais bala kisanga griffe bina fu zate ba griffe nyonso bazo tomba nde ba griffe ba mingi donc bilenge tokutana musala ozala couturier ozala nani kota maçon nani mutu nyonso sala musala ebota mbuma ya malonga na mboka po mboka eto sepeli mingi na ndenge bopesi biso maloba biso kombo na biso bagenda kinzaka oyo eza message oyo ngai nakoki kopesa na bilenge oyo bazula na ngai na ngonga oyo ezaka ete na mokili bato na bato bazaka na ndenge na bango bato na bato basaka makambo na bango po etombola esika na bango boni te biso bilenge ya Afrika to mpe bilenge ya Congo tosangana po toluka kotombola Afrika na biso pe Congo na biso
siko soki totali baloposo mosusu batombola mboka na bango na bomoko na kozala esika moko na mayele elongo na complémentarité yango batomboli mboka na bango pe loposo pembe loposo mosaka bara batomboli mboka na bango pe kaka bongo mais siko biso ba africain biso ba congolais ole to tombola mboka na biso ole to tombola Afrika na biso biso to mipesi na distraction na kobule makambo ekotu ekobongisa avenir na biso te kokende na baba kokende ko sembrer na l'église to bebon na besika oyo eso pesa yo bongwana te na ba au monde na $70 oke kuna osumbe baninga no masanga balango lebu na tongo sekreto ko tikalifi alo yo kinzala omoni ba rezo pinga ko sani ko lukate o développer aussi sambongo na mpomelaka na ko tiaka kwiti mais tango zuli kanisi ete to lukana nuto sangana complémentarité na zana mbongo ya zana mbongo te dona yo ezani na zana posa ya peso makoki o sala maiwana po ebotambo po to sani to développer Afrika na biso et ozana pete nyoso mais biso to lingi bongo te to lingi kaka komi pesa na distraction côté mabisika moko ko sara ba débat po eza inutile to se distraire na politique tant que biso no to kuma libre te na mabele na biso to se distraire na makambo ezanga tina tant que bonsomi na biso ya mboka na biso nani tozwa yango te siko posa na biso eningana ni biso ba jeune congolais po to koma nanu libre eloko liboso ezani to bénéficie na mabele na biso ezala libre est-ce que mabele na biso eza libre Congo na biso eza libre Afrika na biso eza libre bino moko boza conscient toza libre te donc to lukana no bonsomi po na biso tant to koma libre nde to sangana na bomoko po to sani to tombola Afrika na biso nde message o na opesa bilenge oyo bazwa na ngana ngonga oyo tokota mingi na mosala biso sango to opesa eza ya libération to libérer l'homme noir tozali batu oyo to ekokokisa bilaka ya fumuki mbango na 4e génération pona baindo nyonso bakoka koyeba makambo na bango bakoka koyeba valeur na bango batika ko se distraire na baninga tant que bango kuna bazobetama déjà sur le plan économique tant bazobetama sur le plan économique biso siko awa to profiter siko to lona to sa ba élevage na biso po nini etomba na poto lesa yango to lela donc to pesa ba mbongo na biso na ba mbisi na biso ndakise utaka mwanda to pe na biloko na biso eza fresh po to tombola commerce africain po mundele ndenga tinela ba bino ndakisa 100 sacs to andotina mi tan suba 20 sacs aibi ke pas ne pe crise des okota au moins que 20 sacs wana na congolais no ça c'est okoka et okokate donc crise ekomata c'est comme si dollar mundela katine kaka montant moko ya malamu oya ye atiki bu ndakisa na 50 milliards bo tourner nango bata bakomi ko wela dollar osani ekomata siko biso sikoyo tokota siko na makanisi ya kosunga siko ba kontina biso ya mboka obo pesa ba idea malamu pona mboka na biso to soutenir bango batu nyonso o mindele bazolinga te pona baza posa kotombola Afrika biso to soutenir bango nde siko biso nyonso bilenge ya Congo ezosenga na biso ete tokota siko na mosala pona to tombola Afrika na biso pona to liesa Afrika na biso po Afrika na biso pe engala lolenge zalaka bongo na mokili oyo elekaka tota baloposo mosusu te tota nde biso moko mboka na biso to développer mboka na biso moko mundele te nde muto ya ko peso développement chinois te ya peso développement mundele sora awa ayaka ko yiba chinois aoya ko yiba po akende ko tondisa mboka na ye siko yo siko na kati ya mboka no tango zo tikela bango siko yo nzela ko ya ko yiba est-ce que oza développer wana ko mona bango grave tant que ba ko ma grave na bomengo na bino surtout zo makamu na biso en charge ya biso moko olenge musée kabila lobaka ete peuple congolais to miso en charge pona makamu na biso niko baki asantaki ko bonga Congo ko uta na occident et ko uta na orient et ko uta na bango moko ba congolais siko biso moko ba congolais jeune africain ceux qui to sangani to sani to tombola Congo na biso nde yango message oyo to ko pesa epai na bino bilenge ya Congo pe bilenge ya Felika o bozwanda biso na monga oyo. Bon, mboka nyonso ezali na mokonzi pesa na moto ya suka mokonzi nde mutu apesaka ordre message mingi ko pesa mape na mokonzi po mokonzi nde mutu akosala nini akotia yango na kati ya mboka na ye po bango nde baza na ba moyen pe ebele o bakosala ete basala babilanga ya minene na mboka na biso ntango mosusu mutu asuka akozala na mbongo te ya koluka sala bilanga wana mais ntango mpe bakonzi bazolanda biso bazoyoka yango bango mpe bakotia makanisi
po ete baya kosala nini baluka kotombola bilanga na biso po bango mpe baza na bamakoki wana ntango mosusu motu mosusu akozala makoki te me baoyo baza mpe na mwa makoki oyo amoni mpe aza na mwa posibilité ya koloba ete atombola alona po esunga ye lobi abokola po esunga ye lobi akota na mosala. Mingi na kopesa biso maloba ndeko kopandisa monene biso komona biso kasamba kulitila moyimbi monene na kata bisanga ya religion africaine ya obundela bayimbo tusuko bakaka etumba yango moni tomizili kaka lokola bandeko wana biso tokolobela mingi makambo kozetali mindule ya botale toki bitule belo tuni bandeko makambo ba coronavirus mais soki totali bien bandeko balimbisanga bakobana mona mwa likolo ko tozwa po kolandela etandeza mwangonga na ba quartier ndenge toza boye partout retour na biso toza ya kokoko pona makambo ya coronavirus neti ngai banda makambo bandaki na mona bandeko na ngai kabe yazali ndeko na toza kokoko tuni na kalu ka bandali partout toza ya kokoko corona ngo toyebi te ezobeta banani te toyebi te mais biso pena na Congo partout obenga ndeko na yo azala pa babela na ba malaria ba tuberculose ba maladie mususu toyebi ke akufaki te avia na bela maladie tela akufaki mais ya maladie penza boye Okuta Afrique bomba toza ya kokuka bakonzi bakanisa likambo wana bien tant bakangi mboka message bezo sala bien te mpona bilenge mingi tokoya na likambo ya loyembo moni bayana biso ba musicien mindulo baleki ana mboko babeti mindule ebele mais biso tolobaka liloba moko ebopanzisa ndombele fo babotola ba trophée bele eza na mboka oyo bakobomba yango na musée quelque part mpona kolakisa ba jeunesse ekoya na nsima ata na ba 2050 Nambuko kama na kusomoni muta zoka 4 trophées mais ya bêtise. Comment muta ya royemba? Azemba bêtise, bakonzi bazoka mboko eza na bakonzi. Bobengi mutu wana na komba minene. Lokota papier, mukazo moko tata ya mukolo koko mais boko ba pesa ya titre moko ya kosangana te na mboko. Okotuni aza na ba trophée. Papa ya mukolo mandefo ebele ya kolekana te vazo bina dansa bêtise azo binisa ba danseurs mitaka la bato baza ko sepela. Awa tant que na ba changement avant gouvernement ekota ba jeunes nyonso ba sepela ki bato nyonso ba sepela changement ekoti to kanisa ki ba mindula na ba kokanga yango rien sur 100% ya ba musiciens congolais na ba journalistes ebele fo ba botola bango ba titre na ba trophée lelo ba sepela ka kufi bakeko kunda bakeko chela ye mwa elembo na victoire parce des artistes ote grand musicien zalaka boy ezali kaka symbole ko ya ko lakisa ba génération ko ya na simake bo moni place o ezalaki place banda ko ya ko cha symbole ba musicien banda ko yembela peuple congolais ba bêtise yango ko mona ba mbule ko yaka komba ba musicien ko maloko la njije donc bana mikeso ki bazo swana boy ko fingi par exemple longba kuna wazeko donc ko maloko la neti balimbisa ba yana ko lo bongo to swande ba politicien ba solola so fingi mona longo kuna wazeko mona pa fingi longo kuna mo ko fido ba kombo na bango e koma benjir e ko zalanda kisate longo kuna jibe piana ngala jibe nyamana yo wera son donc ba kombo na bango e koma benjir ba fait rigola mungo kitoko ya nzambe bango balobi musicien azali messager ya nzambe azombela bato ndengo ko lalela ngana butu ya lelo suki ya moto ekotele mangana butu ya lelo bato basepeli babeti wana grand chanteur babeti maboko na nsima donc bêtise ezwaka trophée na mboka na biso na bakonzi bazosala batrophée belebele ezopesama na mboka na biso yango toyei toloba peuple congolais jeunesse congolais atako bando kopesa kaka na miziki wana koyokaka okokende mosika te eza na des symboles ba grand musicien mboko batikela biso eza na bavie mosusu nyonso otambola bakartier balataka cuir abeti mwa eloko moko so tunie ide wana azwi nango kikester batika na bamsumu na beta bilo minana lelo kipapa wemba lelo kombo ya Nyarkos na mboka oyo mutu moko koninga tapesa kombo ya mwana naye mais Nyarkos yemo alobai ke kombo ya mogrupo pakolinga na nzoto se ya pama pona zalaka nanga amoureux ya kitengi mais soki babengi mutu tala o Nyarka kombo ne kembala moko na mutu akompana kaka ke babengi ngai muyibi kozomona donc yanto zo bana ba jeune bolongwa na miziki wana mbongo basaka na kono te mbongo babokola ngo lokolo babokola mwana yo kutana mbongo moni kama mwana mwasi moko boya pembe dépense kadelo chomba danger lelo surtout chombo donc basi bazo ko miteka lokola don ebite lokola ni lelo ko fana na kisasa banda tongo ti 12h ojina mfufute même upenda mwasi tena kalesa mwasi ndengo la muka na ndao na porta balabala zo bima boli a peut-être kalesa pembe peut-être la tiko donc et ça parmi biloko comme na facilité pembe na biso ba jeune ba meka ko changer
mwasi aza mwasi akotikala mwasi mwana mobali soko se préparer te na bomoi na yo ki mobange na yo okosenga na nzela o matokita soko tozelaki papa na biso mokolo akokufa kotika bomengo tokozwa boza combien mingi mpe bapapa na mo bakufa batika bomengo bakabula mpe bateka yo mpe bomonaka bana na bakartier bazonioka makutu koleka ya kosakana te donc bagene balamusa esprit na bango ntango ozoluka mbongo okotala mbongo luka mbongo na ndenge nyonso tu vi eza kaka te kaka ke fosala na biro nani na biro biki okomela eza mosala maboko moto esalango ti biki eza kaka mashine esalango mbala moto ata mashine wana esalaki biki eza mosala maboko donc sa tokotala mosala maboko na mboka na biso eza pamba yango na kolinga na clotire na lobabo ntango gouvernement ebimi bato basepelaki bato kutu basali banzembo gouvernement ebimi ekomi ntango oyo ya mosala oyo manzo anga ntango nafandaki na bisi bato nzembo bayimbi yango bien te fale mema gouvernement ebimi ekomi ntango akoyiba mbongo mama nana alobaki baoyo bakoti bakoyiba te mpo wana eza domaine na afrique donc bato balinga bamona mbongo na bapake ebombami rien ke bakotala mosala donc pasi mpenza pasi bakonzi afrique bame kochange bisese na ngai asuka na kosukisa eza boye ya botale riche congolais moko akufaka ntango aki akutani na nzambe nzambe atuni ye oyebi ngai abi yo nga nayebi yo te abi yo nani abi ngai nde nzambe abi yo nde nzambe abi aksepeli akiteli nzambe afukameli nzambe nzambe abi te telema yo kuna ozalaki riche ozalaki mokonzi monene aske okokabelanga $20 riche ana yebisi nzambe o te mbongo eza nango biloko ya mokili etikalaki kuna bisi okomprendre yango ezalaki biloko ya mokili ekompaniaki yo kaka mpo ozala bomoi atuni bongo bomelaki yango bato mpo na nini mpo na nini bandenge kosunga bato te mpo na nini abi yo te namona ekafu nazala nanga tunye bongo lelo awa oyepa nanga oye nango te mpo na nini alakisi abi tala mabe osali na mokili nje chakomo bate ezongisanga na mokili nakende osala réparation abi te batikali kuna bakosala réparation donc elingi olakisa bato nyonso baza na mbongo bato bakendaka koboma bato basalaka mabe mbongo baniokama bosala bino pamba mokolo bokufa ata bouton ya or na chemise na okende nango te donc bosalaka bolamu mpo génération ekoya etanga batondo mingi ndeko ndombele na opesa sisi maloba na mbala mibale bon biso tant tozwi likanisi ya kotelema mpona kobundela jeunesse africain soutien na biso toza na confiance ya tata nzala panda pamba te so tozongi mukie na 1885 ntango bakabolaki afrique na conférence de berlin mingi bazalaki na eloko wana bazalaki bagene mais lokola baoccidental to mpe mindele barespectaki programme ya Charles impérialiste oyo basalaki ndenge kani bakotia jeunesse africaine na kao kotia bango na divers na ambiance na vie ya balosambo bazala mingi bato bakende baeglise bato babar mpo babosana ntango bakokoma bampaka to récupere bango baza babebe na ntango wana mindele tu barespectaki bakor wana yango bakor wana tie sikoyo ezosalema jeunesse ya Afrique bazaka opona bakor wana mais tant tata nzala panda telemi ya kolamusa jeunesse ya koteya jeunesse biso toyambi sango tomoni wi sango ezobalana na réalité oyo eza tata mokili soutien na biso eza bango eza mokili ya moni tant oyo bakangi butamutu na biso Cameroun bakangi ye bakoti na biso tomoni jeunesse basepeli oui indépendance pena solo justice na biso komi indépendant justice ekomi libre tomoni pena oui justice esala mosala mais toto komona susu dossier moko boye kobima ya mukuna a violé tomona skoni même justice wana oyo kangaki kamere bakangisi mukuna bakotisi na boloko jeunesse batengami nini bandeko ba interpréter mabia mukuna bato bakangi eza kabila ndakangisi mukuna po mukuna lekaka balobi ba media mais babosani nini mukuna bakangi na dossier ya viol oyo ya violaki ole jeunesse to baza ba soutenir quand le même justice ana batenga mais la sani Congo mingi ya batu baza penza te ya kopusa makanisi musika batu baza dévier na ba niveau moko ya osakana te alors biso bato to miyebi to koya to la musa makanisi na bango na tous les deux positions ezaloki na ngambu ya bato baza na ngambu ya Chilombo ezala bato bana na ngambu ya Kabila bango tu baza na bango ka bato oyo bazo vivre kaka mission ya bamindele ozomona alors bato pena ba miyebi ate kota la facha miyebi raisa miyebi met entourage na ye
bato pena bamiyebi ya kosunga bakonzi eza te kokosi eza makasi na ntengi wana mingi ya jeune baza dévié nga kutu na osepela idéologie bakangi ba église bakangi ba bar bon toyebi te po président toza na ye na mitu aza na foi chrétien aza na kokroire na Jésus donc pour na ya yebi Jésus c'était un grand maître na etendo ya yebi nde ba emisa ye pa bandele bon toyebi te soki aotika ngo bongo libela église française to osepela bena bakanga ngo libela na ba école et na ba église na ba bar au monde na mitu boye mo bato bazongi zongi na ba palais concentration eza na ba palais bato musu ba komi mwa kolamoka otalité molière au monde na mwa muke ya ba image changer pour nini bato baza suna mwa kokota pia na ba bar te kokota na ba église te moi jeune ba kombola na mwa politique ba komo comprendre boye ba mususu ba contredire au monde deux messages biso to ka kopesa yango wana tozaka penda soutien na moto oyo amona na ate do moto amona na ate yene moto soutenir biso poto bonde tumba oyo ya olamusa jeunesse africaine. Te omoni elingo bateke poto sangi mbongo ya sala ambiance to pe sala d'hiver ambiance to pe d'hiver eza biloko o déjà le poso pembe amilengela kiango utakala pona koloka technique nini ya ko défier jeunesse africaine ozomona donc eza pasi na bato ba okanisa na balolenge wana o ba okanisela na biso pene ya motuya tozolia liya kanini biso na mindele toza génération moko ba ajo toza nango mindela ba ajo baza ba asiatique ya ba ajo pe bazali ya ba ajo toza nango mais sikoyo mais l'Afrique awa jeunesse africain baza penza te ya kokoma mais sika oyo ifaki bango bakoma na kati ya likanisi ya mokila lelo baza dévié bango tout bana confiance ya mundele na oyo mundele azokitisa zo exemple kaka ministère ya santé na biso soki tobi tolandela source nango okomona nini bazali bato oyo baza kotravaille na système technique ya Congo te mais na système technique ya ba oriental na système technique ya ba impérialiste donc o bango bakoloba kuna bango ministère bakoyamba ministère wana bakokopesa na chef de l'état ndinyango bakitisi ba mibeko pona population donc ane nini soki oke na France ndakisa lelo mo na France bazongisi ba activité mosusu zongi na Allemagne kutu ba activité zongi pona nini ministère na bango baza na confiance na l'état babalani l'état zoloba yango wana siko biso awa baozela ordre libanda ozomona donc biso tozaki devient que naza na mbongo na ke na bar na ke na isika mobo na ke kosakana te na olingani na pesa message na jeunesse pa yo kapoto ebi l'état na biso aza pene conscient na na miyebite pour l'état ye moko kutu ana confiance te ya ba jeune o baza ozomona po soki l'état azaki na confiance ya ba jeune na biso il fallait pas akende kozwa ba médecin chinois o ba uti kozwa ko baya ko traiter coronavirus fait bazo bato ba uto sisa na campus mais ba tiki bango pona ni ba kioswa ba o wana ndio ba o ba chinois ba tindeli biso wa et pas na bango baza mususu bana ba 4e humanité na ba niveau ana baza ba tindi bango mais bazi ba o bana ba niveau ba licence ya likolo ya biso ya ba africain ba congolais ba mona bango te pona ni l'état de mona noté do salara ka musalo contre sepelisa ba mettre na biso ba linde regeta tant que la dernière bazanga venu zanga venu bazalo ba bazalo misute oyo ko atambola fo basimba pa occidentaux mo ko asambela fasamba na occidentaux ko ba ko alia fala ko ba arabe ko bela do ngwana regal de so ngwana ko enengi Afrika za irresponsable regret penal de so azo baté souci ya mboka ne singa siko ye tanki ndenge kolandela mbolo ya za akosala donc par ya elenge na Afrique to mona ngote to ebite tanso ko baza mal préparé ba konzi ko baza inconscient za osala souci eza loba to loni bilanga bongo na bilanga ngo unisika ndunde bota sende ndezo bota likona ndunda zomo bilenge toza ebele komona bilenge moko sepa na nomba bilenge ne tozale bele mais ko sala kotala fruit
o elenga zo bimisa talaka bakonzi kutu bazo répéter pour répéter baroka ba nguna baroka ba sanguinaire baroka ba voleur catégorie nyonso ya mabe bala tsona nzoto elengi surtout bité ba fleur ni to boîte le to biso nyonso bilenge tokomi na kati ya mbadi moko wana na kati ya saki donc fleur na to boîte te jusqu'à ce que moko na moko akosokola makansi na azwa conscience ya part moko ya zana ke anga kolandela famille nanga kolandela tribu nanga kolandela ethnie nanga kolandela mboka na zwami Congo part nanga ya mais nza frère na mitso to mbala sumba na sima tango bayoka message ba robo ngango ye moko pe leta zana difficulté opanga mboka po soka tali jeunesse ngo donc oye na difficulté c'est ndé to lancer appel na gouvernement central ko bana na mutu kambia mboka okitana ti bisika bibonga nyonso kitani ete batala na bilenge to lobi ba ozalate lobi ba ozalate nana oza ministère ya agriculture nana oza na ministère ya pêche nana oza na ministère ya enseignement nana oza na enseignement ya lolengo bilenge baza bansena baza ebele metala enseignement nini bawapesa na ba ebele baza ba agriculteur tala eleli tolia tuzolemba na koproduire ta kolia qualité enseignement exacte qualité ya image exacte oleki na média bêtise sottise yebo ko l'état pas en difficulté et bien en difficulté mais mana oliki a été sur ya zuka lo bagaka otana mkonza mboka à part d'aujourd'hui olingi ba jeune base à la boyebo et que asali ba atelier moni a créer ba laboratoire créer ba sika oza ke ba bileki ba ko sala ba apprentissage bazo pe mamisa ko basunga kaka ye moko oza lokwa tata moka boti bana nae bongo suko a préparer bana misuko kozala tata wana boti bana kasi bana baza mal préparé et ça liete bana bakomi ko yiba biloko ya ndaku okende teka libanda usomona pwani bana bazaki mal préparé donc gouvernement ya za tata ya ndaku enza tala bilenge po lobby ba président wana bazali ba ozalate ba ministre wana bazali wana ba primature na ba wapi ba ministère ya défense ministère ya agriculture enseignement nini nyonso wana ba portefeuille na ba ozalate même ba parlementaire na lobby ba ozalate batu ba ko remplacer bisika ba bazali eza bano ba boti donc baza ba parents na kati ndako lokola papa na ba mama o bazolengela bana bango po lobby ba ah ozomona wana mona kingani ah wana mona tête ça va tel fils tel père matembe balobaka eloko soko ozopesa soko ozoloba na bato yo mona ofozala nano ndakisa ya yambo biso moko mpe toza na bilanga kalite tomutu banda kobokola mpona afrika na biso mpona kongo na biso nasepeli makasi na motuni na botuni wana eza mpenza malamu omoni tolingaka te kotiaka bamakanisi to mpe kozala complexe ya ke mwana no mpo babala ye ifo azala kaka moto ya mbongo moto ya biro te eloko bolobi meme ata coordonné soki topesi bacoordonné na biso valeur soki toconsidere bacoordonné na biso bomwa mpe teke bakolata mpe loposo mpe babiba mapapa meme ata ide ya kolata ide ya mapapa toaki dena bacoordonné ya malamu balaya kosala biloko wana soki tolinga kolongola bamakambo wana kotala te aza coordonné oyo na nani na moto asalaka pine na moto asalaka volant na moto asalaka bavitre bango nyonso baza kaka eloko moko mpo mutuka esali etambola donc biso nyonso tozala nde kaka eloko moko totala makambo wana te totombola nde afrika na biso suwe na posa na biso mpenza ya mwana afrika na biso ya mbongo wana ya makasi bon ngai naza elenge oyo nasosoli kibolenge nayebi ke ngai elenge naza nani nazwi message esengeli napesa na bandeko na ngai po ete basosola na ntina ete bazwa mbongo wana na pelika na bango so bakaniseli nga bongo ete azokoka komaîtriser mayeba aloba te to mpe bongo te eza bongo te eza kaka posa afrika totombola yango toluka bolamu na biso eza mabe te eza kaka mpona kozala na biso moko eza message oyo nayoki masusi na yango mpona kopesa na jeunesse congolais toza kitoko toza na biso na banzoto toza makasi mais soki tokoti na mosala
totiki makambo lolendo totiki makambo tala wana ye ngai boete tokoti na mosala wana mboka na biso ekozwa tombwama ya makasi matondo mingi eza lisese moko boye oyo na kolinga na tike na bandeko na biso bakoko na biso baloba ntango batumbaka esobe nyoka na mpuku bakimaka lidusu moko kuna basalanaka mabe te mpo nini bango nyonso bakomi kobatama moto ya moto aluka bolamu na ye donc kuna bakosangana mabanki nde oyo batikaka na zamba bango nde basalaka nini bazikaka bango nde bakomaka na sort yango ekoba nini ntango biso awa tozobomana tozoyinana bango mindele oyo tomonaka ke babomanaka ntango likame eyaka bakomaka bango nyonso na bondeko batalanaka so babomanaka susu te elikoba ke mpona bozwa solution mpona bozwa élévation eosenga ete bino nyonso bokota na bomoko bosangana makasi tosangana mpona totombola kombo na biso nde yango wana eloko nanga nango mposa nayebisa bandeko na ngai totalaka te tozala nde na bomoko pasana esalaka biso mawa makasi omoni biso lelo ezali jeunesse moko eza étouffé makasi omoni toyaki okuta na kala ezalaki ntango bato bazokola nde tonde opa bakoliki mosusu yaki bafoto roma moto akozwa foto roma azotala kaka na kati ya ndako boye abandi kosala makambo mabe omoni na ntango kala bato baza kosakana bana mike soki otie bango wana basala lipa te de kukule bakosala tena kukule na ndenge solo mais lelo soki ozwi bana mibale ya mwasi na mobali basala kukule je ya kobatama soki botiki bango 3 minutes kuna soki bofongoli mpasi baza na sali kutu okomona baza kosala pena likambo tata na bomama alors soki otwini bana na bazwili yango mpona bafilme na partout batie yango lelo jeunesse africaine mpo aza na mwasi moko ya kitoko lelo toza na maladi moko biso nyonso bakongolais tozobenga na batata na bana mike soki mwa jeune fille aleki nsima ya bana mibali ndenge totandeyami ya 4 abandi kokende boye okomona biso nyonso bakingo na biso etengami mpona kotala nsima ya jeune fille na ota jeune fille aza kitoko eso mobange moko ya mama moko aleki ya moto akolandisa miso aza te mpona nini batie biloko ebele na nzela koto batie boma mama koto batieli bango ankoro koto oyo motu rouge lelo bakomi na chikata kobosana te yo somona milinga etraite mokongo ke omeli milinga etraite mokongo esili mpasi esalamena na mboka nini milinga yango te bazofulu na mokongo te me omela tension ya jeune ndenge azwika mwasi abi lelo mona mwasi ana akosantire nga aboma ye yo somona nzeta libuke epandi libuka esalamaka te donc atake bajeune bando se distrait kaka na makambo wana mpe ekosila te donc ezali lokola bajeune ko baza komona neti nzoto ya mwasi ezali finale na bomoi na bango yango ekosalaki esalisa biso yango tokosenga na bakulu nyonso kosala bamiziki nalobaka liloba moko mokonzi nalekaka na émission nalobaki bamusicien congolais basili bato batiaka tembe tala lelo balbum bazobeta na nazobima te na biso bazeka otosala album a disque parapele biso ata de nzembo eza te weranso na tosala album a formula na bisako basili ndenge kaka kofi abetaka abrakatabra eza kaka piapia wera ndenge alobaka suite fe asilisa jibe mpe alobaka son série lelo disque esalamaka même fere soki aza na tembe atya disque na libala atya disque ekoyokana te na Congo onde toza bo donc esprit bakoko etelemi mpona kobeta biloko wana bango nyonso basalaka milimo donc esprit astral donc c'est kiti milimo bakoko na biso eza kotelema donc kocharge peuple na peuple congolais jeunesse congolais bêtise jeunesse akomoba ata miziki oyo jeunesse ezoki mpe so miziki na te donc moko te akotya libome awa loba nde obeta eloko moko ya nzade eleki batali yango eleki mobeta disque pena 12 titre na pena babanda bana na mokokoli ntina suka ekoyokana te donc jeunesse balamuka bayaya bochange musique boyemba ta ndenge bavie na biso bayimbaka balari bazambazamba bomekoluka babilo so biloko bayemba eza te bobenga kaka na émission oyo RDC makambo kaka na banumero bafiche wana bobenga bandeko wana tokotekela bino banzemba bia koyemba eza nango ebele ya bia koyemba biloko ya bia koyemba talaka nature contrôler nature koyemba biloko ya bia place boyemba babétise alors siliseli wana ya toteki bajeune apesi bambote na bakeso balandi biso na émission RDC makambo na sepela bandeko tofandaki na bango na yo moko mopanzi sango mbote na nga na mama na nga Lusansu olanda nga Roger Lusansu ningo bikotele bojo kongolo nayokaka yo kaka pa bato ebele bojo kongolo nga nayokaka kaka mais napesi mbote na bandeko nyonso balanda biso na Luanda partout na Maroc bandeko nyonso en tout cas émission na bino yango RDC makambo bolanda yango bopesa confiance on esalingi kosola na biso maki yo nyonso kaka na balimero bandeko wana obengi bango kosola na biso problème eza te merci na bandeko nyonso balanda biso na mokolo
batondo mingi ndeko ndombele susi na biso penze ezalaka boye omoni lelo toza le 17 mai 2020 le 17 mai 1997 ezalaka na ebele ya bajeune basepelaka to muza yaka muza ye libération alibere biso na souffrance ya Mobutu tonyokwami na Zaïre pase elekaki mais quand na période wana ya Mobutu ezali mpe na bato basepelaki vie eza malamu muza ye libération lelo 2020 carrière ya musée oye ozwi 3 ans ozwi carrière ya rais jeunesse botanaye nyonso wana ezalaki nini mpo jeunesse azalaki dévié wuta kala même l'époque ya Zaïre jeunesse azalaki dévié amiyebaki te rôle ni ya za jeune yango ozomona bazwaki même pas temps ya koconcentre libération tina nini muza yaki yango jeunesse wana so bazwaki même pas susu te ya koyeba tina nini rais Kabila yaki ozomona lelo so toza na eleko wana jeunesse wana bayebi susu te rôle nini oyo fatia ye mpona na eleko toza na ya transition po tomilengela toke tookende ozomona donc message biso toninga topesaka na susi tozalaka nango mpenza bilenge baluka makasi ya koyoka mpe ya kotanga mibeko ya bikela mpona nini toprofite eleko tozali selo manaka oyo elakamaka na 4e génération enseignant koya kotangisa tous les jeunes africains bayeba su botata mokili na bango donc baprofite mpenza baluka makasi ya koyeba kotanga mibeko ya bikela mpo bacomprendre mokili mpo soki oza no jeune na afrique otangi na mibeko ya bikela te okotikala no koyeba mokili te okozala na basentima mosusu kaka mpo ndeko toza na etribi moko ndeko azali papa kulutu ndeko na biso ife na soutenir ye mais soko miyebi rôle na oyo oza jeune ata ndeko na yo azwi ebonga soki azosala mbeba soki azosala bolamu okoyeba rôle nango ozomona lelo biso pena na afrika toza devie toyebi susu te ntina biso tozosala mosala na mokili mingi ya bato bamipesi na baloyenge mingi ya bato bamipesi na basentima nde ndeko ototalisa mingi ya bato bamipesi na bafilme mabe surtout mingi tala bachaîne ya batelevizio yo moko koyoka maka papa avandi na bana baotala eloko moko boye yo moko oyoki na susi mais bazoimite nini histoire moko boye ezosalema na mboka baarabe ezosalema epa baindien ezosalema na chine bango baimite bazwa yango neti eza solo ozomona babosani nini bato na bato bazalaka na bileko bya ntango na bango bato na bato bazalaka na ntango na bango jeunesse africaine toza na renaissance tobotami lisusu tobotola mabele na biso na maboka bamindele po ti sikoyo mindele nao basede te mpo mindele baboya mpe kosede badevie biso abatie biso na basentima awa ete Kabila nyokoli biso 18 ans tonyokwami na Kabila tala lelo crise eye na micho ya mamba dollar ezopumbwe leta na biso ayebi te nini na kosala mpo dollar ekita mpona nini mindele basimbi ekolomi na biso eza na ogere na bango banque mondiale na biso échantillon aza ana aza contrôlé na banque mondiale internationale jamais akoki komonta kokóma na monta moko likolo selo loi ya bachare impérialiste donc toza mpe na susi yango wana tosenga na jeunesse batanga miloko ya bikela koto nyonso bamona kaka religion africaine ezali ya solo bakota batanga miloko ya bikela bazwa bososoli bayeba ntina baza bato na mokili na ngonga oyo tozali nde mesa tolingi topesa yango wana lokola mpe miso ekela soki tolingi topesa mpe mbote na ndeko menayame depuis Brazzaville aolanda biso toyebi bien bino koto kuna bonona mpe ebonga mingi antuka bandeko bazwaka ata topesi mbote na bandeko baolanda biso na Angola topesi mbote na bandeko baolanda biso partout na mokili mobimba na États-Unis tomoni na mwanda mbote makasi bokontinue kolanda biso tosepeli so makasi na message na tuka nde tosali so émission na bino baye boza pese na minute oyo na mokili mobimba soki osala émission na ndeko ndombele te na mokili ya mosunise kozala ete de fait toprofite lokola eza eleko na bino biso mpe tolingai totikala na image toprofite tosala émission na bino mpo bino boza bajournaliste oyo boza mpenza devie te me boza koyeba bomiyebi rôle bosalela mosala oyo bosala nde message tolingai topesa na bajeunesse ya afrique mpe ya congo yango wana toloba na bilenge bitunaki te ezali kaka ke bilenge bazonga na authenticité tozwa exemple lokola ya Chine lelo Chine média oyo tosalela lelo bapareil ebele bapareil sophistiqué bazwi mayele wana na inspiration ya bakoko na bango mpona nini mao chetu azongisa bango na authenticité donc bilenge s'il vous plaît na pantalele salomona
chrétienne wana ça va distraction kaka kati ya mboka mais soki tozongi na authenticité kuna tokuta kufumu dimbangu ndongisi wana nde zo chelo kolo itikali mais na ngongo eza loko chelo kolo bonazelu mpepe yepe ni tsude elenge yeba bokoko na yo pole le comment on peut ça sonner tuni kombo nona no kombo na ya mboka oh teli mutu kamu e kombo mundele akutuna ngota ngotenda lokamsana mundele atuno kele tono opesa kombo wana mais soko tuni na baba kombo nona kombo ya mboka to yai sukuna yeba to wapi kombo azamba wapi ya mboka wapi ya Kishasa wapi ya Poto donc tozala na confiance na biso moko ya bakoko na biso po bilongo tozala ngo bakoko batikela biso mabele pe tozwami bango batikela biso donge lo bagé soki to fanda pe malamu tozala pe na bombo ya malonga esenge tozonga kanisa donc to samba ya lokola bakoko to lia lokola bakoko to kamba mboka lokola bakoko wana pe to pesi gouvernement central nyonso mbote penza soki bazana susa bilenge batarde te basonga bilenge mbote na bato nyonso bana